ozali mutu ya infield, ozali na mituna na mayematali vaccin ya COVID-19. Est-ce que COVID-19 ezali toujours dangereux? Tina nini na zwa yango, ngayi mutu na zali na ngayi bien. Naza na problème te. Est-ce que vaccin ekosili sa COVID-19? Donc na kozali susu contaminé te? La réponse na vidéo. Sonhou só.